Shalom, shalom, shalom. Bandeko na ngai na pesi bino mbote na kombo Yesu Masiya mokonzi na biso pe mobikisi na biso. Sanga ndeko na bino Eva Adasa na Yesu liboso na bino pona kabolo na bino bulamu o tata Nzambe ekolo Yesu Masiya asaki na kati na bomoi na ngai na nzela ya témoignage naza ko continuer au nom de Jésus Christ Nazareth. Na kosenga bino bandeko na ngai tobondela po totika ngonga oyo na maboko na ye bino mpe bobondela ngai mpe na bondela bibelo mpe na biso place moko mibale basangani kolo na biso Yesu Masiya aza esika wana. Vraiment je vous en supplie au nom de Jésus Christ de Nazareth tobondela bongo po te tobanda tokabola bulamu ya papa na biso Yesu Masiya tobondeli bongo bandeko na ngai. Seigneur Jésus Christ Nazareth Nzambe ya lola papa nasengi na merci po te yondimaki kokufa po na biso na ekulusu. Na livre ya Colossiens lobi na zo Nzambe ya lola papa yo omataki na ekulusu pe o déployaki papa toutes les autorités papa pe o déchiraki papa toutes les ordonnances o ezalaki contre biso. Nzambe ya lola papa yango na pesi biso nzela ya lelo kolo papa to ya ko témoigner bolamu na yo kolo papa. Nasengi na merci po te Yahweh okangole ngai pe oza ko continue ko kangola ngai pe okangole bandeko bakolanda ngai pe oza ko continue ko kangola bango. Éternel et mon Dieu, Yahweh to yebi ke to sa basumu kinzambe. Nul n'est parfait devant toi Seigneur. Mais kolo Yesu Masiya Nzambe ya lola toko kimna susu wa papa nanga. Yango to kimna sama kolo na papa. Yoka biso mawa Nzambe ya lola. So pale susu makila na Nzambe ya lola papa. Eso kola biso na kati na ngonga oyo Nzambe. Elonga mabe oyo biso to komona te kolo na papa Yesu Masiya longola ya Nzambe. Na tiki témoignage na maboko na Nzambe. Bandeko bakoyoka ngo Seigneur. Ba o basana maladi kolo Yesu Masiya Nzambe ya lola yawe kangola bango je t'en supplie. Ba o basana problème ki yo muto yebi kolo car c'est toi qui te sondes les cœurs et les reins Seigneur Jésus Christ. Yawe na lobine ngwana na sambeli ngwana kombo Yesu Masiya mokonzi na biso pe mobikisi na biso pe na lobi gloire et louange à toi Seigneur Jésus Christ de Nazareth. Amen. Bandeko na ngai témoignage na ngai lelo na ko continuer témoignage na ngai na ko lobela sur dépouillement. C'est vrai que c'est dans le bilan de dépouillement, mais pour comprendre que na témoignage mingi onga na ngande ko na bino o vin Nzambe asa na kata bomo na ngai et ça na makamu susu oyoyo na et ça le quoi na répéter mais ça ko répéter te on a kati ya dépouillement et ça na makambu oyo ebele ongai nzela onga na lekaki na yango o Nzambe alola asalaki ngai na pisaki témoignage sur dépouillement du cœur oyo na soki sujet oyo Nzambe alola baki na ngai faut loba yango on a eki loba yango nenge pe lelo alobi na ngai bana na ye ya basi baza ko souffrir abi na ngai ndengo ntango alobi na ngai bana na ya basi baza ko souffrir ngai bana na basi ba ko souffrir pona nini abi soki lelo aye bana ne mingi ba kotikala mingi à cause ya dépouillement oyo ya elamba mafuta donc biloko oyo ba parir oyo tuza ko tsana nzoto na biso. Donc avant na banda koloba oyo nini Nzambe nenge nini lelo asalaki pona ngai na kosenga na biso surtout totanga Biblia tozo ba Biblia na biso toza na bitide boza na Biblia na biso bandeko na ngai ngamungu tu Biblia azalaka na mingi bino papa mo azalobaka na ngai ya portugais so ko tanga français te ya ngono bomona na obenga papa mbo notre frère atangela biso na français po yem da maîtriser ka ngo mieux que moi na komba Yesu Masiya. Amen. Amen. Shalom, shalom, peuple de Dieu. Nous allons lire la parole de l'Éternel dans le premier épître à Timothée, qu'on a l'habitude de dire le livre de Timothée, à son deuxième chapitre, et à partir du verset 9, au nom puissant, glorieux, victorieux de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ de Nazareth, je lis la parole. Amen. Je veux aussi Amen. Que les femmes vêtues d'une manière décente, Amen. avec pudeur Amen. et modestie, Amen. ne séparent ni des tresses, Amen. ni d'or, Amen. ni de perles, Amen. ni d'habits somptueux, Amen. mais qu'elles séparent des bonnes œuvres, Amen. comme il convient à des femmes qui font profession de servir Dieu. Parole du Seigneur. Amen. Amen. Merci papa na biso ambo. Merci. Tangeli biso liloba oyoyo. Amen. Bandeko na ngai nakanisi toyoki liloba oyo Nzambe na
biso kolo Yesu Masiya atikala biso na liloba na ye alobi nga naza motei te papa na biso ambonde moto akoteyaka biso un jour c'est cette parole là mais pourquoi na biso papa na biso ambo atangela biso yango po ezali passage oyo Nzambe alola alobaka na ngai tango tobandaki na ye elongo na makambo ya dépouillement ya on azoloba boya nzoto boya bolimbisanga na yebile nakoloba yango te nakobenga yango physique apesaki nga passage oyo comme nalobaki nabi na ye Nzambe alola bongo sikoyo ke elingi koloba nini abi na ngai okomona yango ndenge nini nakomema yo ndenge Nzambe wana amemaki ngai na makambo oyo alakisaki ngai ya molimo par rapport ndenge alobi na biso ke alingi bana na ye tozala na baparir extérieur te baparir ya babonnes œuvres oyo tozala nango tanke basi yango nde moto eza kosala biso kosouffrir donc toza kosouffrir mpona biso moko toyebi te c'est vrai bibi ape lobi na biso mon peuple périt pour manque de connaissance eza mpona toyebi te po mpe baeglise oyo mpe tobandeki kokende bateyaki biso mpe te si babonne œuvre oyo mwana ya mwasi nazoloba mama femme esengeli azala na yango ngai nateyami na nzela molimo mosanto nateyami na nzela mpe ya Nzambe atiaki papa mbo à côté de moi ateyi ngai mpe yango wana lelo mpe naye kotémoignele bino oyo nini Nzambe asalaki toleka moko na kobenga expérience oyo Nzambe alola alekisaki ngai yango na komba Yesu Masiya bandeko na ngai tango Nzambe na biso alebisaki ngai passage wana bon suivant nazalaki na ngai natangi Bible eleki nango eya nango kaka nayoki kaka balobi na bango ndenge wana eleki nango mpo na ngai nakontinuaki na ngai kovivre vie na ngai normal kovivre vie na ngai normal ya kolata ndenge nalingaki ndenge nazalaki nde nandaki kosala bamakambo na ngai parce que de nature nazalaki mwana mwasi moko nazoyebisa bino malamu matoyi mangongi soki alobi likambo wana ndenge ezali ndenge ezala ndenge wana surtout ke tango Nzambe akomi koloba na ngai makambo ya dépouillement ezalaki tango oyo nazoyebisa bino oyo ezali ndenge vi na ngai tango oyo ngai nalobaki nauti kokufela moto wana ngai nazalaki na ye na façon moko boye mais ye pasi atataki ngai na façon moko boye sikoyo yo papa moko tokomi na yo ningo ya kolobela ngai makambo bafemme soumise Nzambe akomi koteya ngai boye likambo nini boye atika ngai na makambo na yo wana bandeko na ngai nakoki koloba boye bolimbisa ngai véritable or Nzambe alola aforge ngai akamati ngai lokola neti wolo atie ngai na moto mpo nazwa forme oyo mama Eva adasa azwi lelo ezali mosala na ye moko Yesu Masiya na nzela ya Saint Esprit asali nga oyo nakomi lelo oyo nazokonena ti aza kokotinga kosala ngai lelo ndenge ye moko alingi yango wana mpe kolo Yesu Masiya aza na besoin mpe biso mpe bana nde misusu mpe ya basi baza partout na mokili bazala forge na façon oyo ye moko Nzambe alingeli. Il faut se laisser donner dans les mains du Seigneur comme un bébé. Ba maman oyo tosala ba bébé, ba maman oyo tosala ba ndeko ya ba oyo tokobenga neti na ba Afrique tosala ndeko na yo ba tikelo ndeko na yo kipe ndeko na yo okolatisa ndeko na ndenge yo olingi okolatisa bébé na ndenge olingi ndenge Nzambe alingi biso to mitika na maboko na ye. Merci moi ezaki parenthèse na kolo basiko oyo Nzambe ya lola asalaki kati na ngai bandeko na ngai elateli na ngai ezalaki lolenge nyekese nalataka malamu te nalataka en dehors de mini-jupe nalataka donc vraiment malamu te couper donc nalataka pena malamu te descente mate mpona mwana na Nzambe ngai na ngongana na bango pena yango wana pena esimbi Nzambe eza na makambo moko oyo nakopesa na yakato oyo na yakato vanda 3 ekomelaki ngai mwana na papa Ambro ekomelaki ngai na papa Ambro esengangi sikoyo ke tobima tokende kovanda na mboka moko mosusu babenga yango 77 ngai nayebaki yango mpena te me koyeba yango na nzela papa Ambro tozalaki ndako moko maison ya monene mpo tokende kovanda par rapport makambo oyo na bibie na kopesa témoignage nayaka tovanda 3 ntango tokomi kuna bandeko na ngai mama Eva alobi ke naza nanu deja ya kokonda naza na mobali nazwi mobali nabalani sika donc je me suis dit na misala wana nga na milobi nde wana na misala
donc nakoma donc namoni na bebaki nakomi mokie to na bifuna misala pe nakoma so na nzala na balabala bato fo balosa motu fo batala ngai. Alors qu'est-ce que j'ai fait? Lokola nalingaki bato batalaka ngai nzambe babi bon kende na yo yo nazoloba na yo makambo nazoloba na nzambe apesa ngai deya passage oyo papa mbo ati kotanga me nayoki yango te kutu na bolimbisa ngo nazoba oyo nzambe apermettre nga naloba nakomi kutu impoli na papa moko na niveau moko so nayebisi bino bondima te na papa moko koloba na nga likambo ntina balabala na orépondre mpe na donc ondima te okondima te po moto oyo azopekisa yo bite yo moto ozoyoka mongonga nzambe apekisa boye nga na bite nalingi te yo osoloba ndenge mpo olingi nga donc natula te me nakobenga ngo ndenge nini bato nazala kitoko te nazala présentable te mpo bato oyo ozomona na nzela basala olenge wana ozolula bango. Alors bolimbisa boli olingi nga nazala kaka modele oyo ndenge nakomi seke olingaka nga te. Alors nasalaki nini mpo nakende mbala moko bolimbisa efale mpe explike esali nini ntango tokomi na mboka wana yaki tout petit village nakobandi kosala barecherche na internet naye kotombe na bakisi moko bateka yango na États-Unis bamelaka mpo bato otela donc kotela oyo toyoka banigérien nde batelaka wana bakomi pembe makasi kotela oyo babeyonce batela kotela oyo tozomona bariana nakoma ndenge wana soki décision wana nasui bakisi wana euti États-Unis à travers Amazon nasomaka yango à travers Amazon balivre nga nakomi komela bakisi wana eumela nango mpe te eumelaki nango mpe te un mois après donc moto akomi mpena ke mundele akosanekisomangala tolobaka donc nakomi so naleki na nzela fier lolendo parce que Jézabel aza moto fier eye soki motu makasi eye lisusu na kati na ngai bandeko na ngai nameli bakisi wana nazongini kolata mabe esali ke makambo oyo biso tolongwaki awa na benga oni na Paris na kati na mokuse nzambe alobi susu te apermettre tozonga Paris po te tokontinue kosala makambo wana oyo bolimbisa oyo tolongwelaki awa ntango tozongi awa bandeko na ngai na continue komela bakisi na ngai wana kaka nakomi kota basengle nazongi kota bakupe donc nazongi kokina Château Rouge kotia basuki na ngai kotia bamasala misu kotia bamanzaka nazongi bapersingi na ngai bamayaka nabenga yango ndenge na loketo partout nakomi kutu na niveau na bifana ke sasa tatouage na nga babetanga mpena tatouage pena otambola yo papa mboyo na bato bofinga nga bokomona nzambe alobi problème ya te. Un bon jour bandeko na ngai nafandi na salon na biso nakomi oyoka malili kiki malili komobetanga makasi malili papa mbo batautaki ne mosala aye adepose saki na ye atuni nga nini oyo wana eteya wana ezalaki mpena ndoki te mokolo yango obino obengaka ezalaka kanikili akuti biso bafenete ya kokangama tu abi mais lero oyo ndenge mo ezalaki siko lero ezalaki ifale bofungola bafenete mpo mopepesa nini ekota nga nabi te nga nazoyoka malili malili nyonso na biso nazoyoka solo boye explike nga solo ozoyoka eza sola formole nga nabi sola formole nabi ne abi nanga aye papa moko explike nabi nanga solo ozoyoka eza sola formole tovanda tobondela bamama na ngai bapapa na ngai nga na boye nabandi kutu koswanisa ye donc nabandi koswanisa ye banda heure wana ekutaki mosala ba 17h 18h ti ba minuit donc moto alembi abi te bamina bima na ngai po naboyi ye akomi na ngai likambo so anabimi na ngai mpo nayebi so makambo ozoyoka eza boye nga nabi te nasomona cercueil bengana au nom de Jésus cercueil bengana au nom de Jésus cercueil ti tokomi baminui bandeko na ngai nakoya ntango nakoyi bana na ngai balamusi ngai ntango bana na biso balamusi ngai balatisi ngai obengaka peignoir nabimi mpo koto tofanda hôpital eza pembeni nabimi mpo nakende hôpital nabengi papa mbo na telefone tokutani na ye tokomi kuna na hôpital ngai nakoti ntango nakoti bandeko na ngai nabosanaki carte vitale babi na ngai nakota nase registre kaka na prénom na ngai
na pesi bango prénom bala biso ya hôpital na bite non na ya hôpital o te poto tiko kota a koto yo oyo sika d'accord makei apese mosala moto bibina na mobali ngana sina bengi azoya batinga na sali moko na ndani na sali wana tant papa moko akomba biso te non yo il faut que ozonga ou que ne kozwa carte vitale na comme c'est la première fois na ya koto te faut que soit carte vitale na le roi devant na pembeni na hôpital papa moko akei ngata ona tikali kuna on c'est la sko munganga aya atala ngai ole munganga kota défi mo ya mbinga bati lelo na mona bango na mona bango te bakoti na hôpital moko mwindu moko pembi vraiment so na bino mbinga balati ba chemise na bango balata kana mais ba chemise na bango ole bakanga ngonde bakangi ndenge ba médecin so batiki mo akufungama ya bango bakangi ya ngolo ntinga na kangi col na ngaboye tina suka pena boye awa et puis ça va kipe marche longue bakoti siko nga na kangi mo misu na fongoli misu babi na nga bonsoir madame bonsoir babi singa mbala moko ça va na bibe ote na komi ko expliquer babi singa madame fermez les yeux dans ta passo balanga ndenge na essayer d'autorité là na koki ko kanga misu na nga dans résister ti na kangi mbala moko misu tant nga na kangi misu na ngai na yebi so ndani basala nga ti lelo babi na nga fongola misu na fongoli babi singa va à la maison il prie ton Dieu. Il t'arrête ce que tu es en train de faire. Écoute ton mari. Oh, t'es pas malade. Oh, madame, vas-y pas. Na bima na hôpital wana, bande ko na ngai, na muntu azalaki na urgence, na muntu azalaki na accueil, on dit ba mo na ngati. Na tani na sima na nga bato wana donc ba défi wana na moni bango susu ti. Na bimi kaka malembe ngamuku na ye tukute na papa mbo na nzela. Na tukute na nzela. Papa matuni ngoso na expliquer ce que papa makambo on a so expliquer bino. To lali tongo etani. Tongo etani. Ce que passe o nzambi ya lola akomi ce ko expliquer nga eloko ni oyo ezo sala nga oyo so ko fungula nga ba porte ya kufa. Eloko ni on nzoto na nga esa ko sala bina nga kisi oyo sombaki. To kesi koyo na laksa yo wana moyi na so bino boye. Na moyi na te na laksa yo place oyo yo okomi na ministre oyo akozi yango so mona efongolo cercueil oyo akozi bakisi oyo so komela akozi mafuta oyo so kosani sa ko pakola bandeko na ngai kono na biso Yesu Masia amemi ngai na prison mais prison ouvert prison on sa ba quartier ne to benga ba quartier na Kisasa na Angola bala da muntu ana banda kuna iba tambola oza l'aise donc okoye bateke wana zali prison mais le bina ngasa prison donc ça na ba limite tina ba suka mun ndenge baba misuza ko koti boye bala esanga suka tant okumi na coin il faut so makala sens moko donc après pe ndenge wana ngasuko yo na fandi na kota mire moko boye na fandi wana na so bunda ma pona sauter mire wana pona kena bala wana mususu abina nga atop sauter mire on okena baba musuza tout le temps même prison nga na tuni mais na sali nini pona ya abina nga kasi kiso zo melati kiso oyo sombi oyo kiso oyo ya wana mutememi au place oyo ba changer ka nature monim sanga ndeko na ngai o changer olingo o changer nature o nga nzambe zo refuser o makam o nga nzambe conséquence nango isa kufa conséquence nango isa kufa albi na ngande mwana alaxinga na kata prison na kuma mona na ngambo nga azalaki na moni par exemple on azolo bango na kuma esomasi ya bokilo na ngamoko bokilo na nga azalaki mutu ba choko makasi na Kisasa na moni ye asibi kaulani puisque ti jusqu'au jour d'aujourd'hui ani atika choko telinga ka chaka choko donc na moni na nini ya kaulani siko na nini na kata kaona na so ba pe na nenga molimo na nini na ye wana ya kaulani afongoli kaulani wana siko na moni ba mami wata bazoela ye ba kaulani na bien mami wata te na lo penete parce que les gens ils croient que ba mami wata ba force la na lo payer non ba mami wata misusu bazali la bango bazana bango ba doka biso ka bazanga bango lo pele ça c'est la spiritualité oyo bo so bato ba yebite boke ne ko se profondir sur le brandé na lingala plus connaissance na bino na makamba spiritualité nzambe alo la funga bino plus mayele ya mulimo na komba Yesu Masia na moni ba mami wata wana na me expliquer bino bazoyela ye mafuta
mwasi oyo azalaka nakata kaolani na foto wana mwasi wana kaka identique ka wana azoya kaka ndenge wana ndenge azalaka ndenge bomoni foto wana azoyela ye sokotanga afongoli yango na kati namoni nini azobimisa bakombo nango bestiko babenga yango stiko nkusu ebisa nkusu donc sikoyo ntango ya kokamata yango azopakola soko place ezokoma plus mwindu moi je vais dire baoswaye soko ye azoyoka ngo kama ezoswa aokamata atiaka mwa poudre po bongisa nzoka nde kusu wana ezokobebisa ye nini soko nga sikoyo napoli nzoto mobima bandeko na nga mpo na nini namelaki ya komela donc kusu olati nga banda na motu tina makolo tina kati na nga kusu na poli neti soko ozokomprendre ngai nazosplike bino mpo nga namelaki ya komela donc na poli na mipolisi na mibebisi. Oh Seigneur, merci gloire à toi pour nous sala na kati olimbisa nga olongola nga na pasi wana bandeko na ngai esilite na suka kaka wana tenga ndeko na bino mwasi na ko témoigner na komba Yesu Masiya botala pasi nzamba ndoko tingai mukolo o na kata makamwa tanga na suka ki na Paris mukolo mo na papa mbolo ko nga na iba wanzela bete nga nga ko tambola te to ketika nga na Paris papa mbabina nga na boyi na nga na bi oketika ngai pona ngonga ata suka ina kati na bo moyi na yo akomiso impoli monoko le comme impoli bandeko na nga basi impolitesse isa malamu te que ça soit les kambo oyo kutani na ngana kamata ki makambo na kutani na ngone passé na lobiki mobali moko ta akuki babenga ngo nini akuki ko monde na ngani susuti na biloko la basalinga boye lelo na boye mobali moko ta ko ya ko babenga ngo ni ko tsa autorité na ye singai Bible le bina biso ndengwa ti bino sur femme soyez soumise dans ça dit soumise te. Je donne témoignage pour maman mingi na papa mingi pour une situation wana à comprendre atika ya on a coupé sa témoignage bolimbisa ngai na lo baka mingi paso ndeko amoni na lo bima be na sale mabe na senga bolimbisa na komba Yesu Masiya. Nul n'est parfait devant Dieu mais c'est éternel notre Seigneur Jésus-Christ Nazareth qui nous ajoute à parler que non pour ça c'est parfait. Nzambe alo la mtasonga biso poto koma parfait chaque jour na vie na biso asoko sala malembi so ngina témoignage nga bolimbisa ngai ndenge na neko sila papa mbo ami manga na Château Rouge papa mbo pe amemi nga na Château Rouge un bonjour wana na sina moni déjà makambo na tuko expliquer bino tant papa mbo minga Château Rouge la kenai kuno sala na kenai soko tsa susu masala na ngai ona na tsa papa mbo ba kango ba céleri ngena iko tsango et puis na kepe soko tsa susu suki na biso ona na neko linga mingi ekai. Pourquoi na kuma ko tsa ekai? Parce que na kati ya vision oyo na mona ki c'est babenga nanye bokilo na ngai na mona ki na kati ya bokilo na mona ki na kati sika wana bana basi misusu bomoni ba mesh oyo bakangaka ngo cordelette na mona ki kokuna na mona ki ba plants o mikuse ko benga neti riana o mikuse o ba chapeau mikuse wana pona baki lokola nzamba pekisi ba mesh na bana na ngata ko tia balenga ngonyi ba plants lokola mona ki okuna eza ba nyoka ba pesa ba ser biso ba nyoka na mutu ngana bite na bana kokanga kasi ba suki ba benga ka synthétique na ibelo ngona français de bolimbisanga synthétique voilà papa merci que Dieu te bénisse na bino malutia wana so na bani ko soma ba mesh oya expression wana pona kanga ba ekai bandi ko nanga kanga ekai na ye tangu na komi na ndako de komi ta ngolala na butu ngana kumuna ngosa banyoka na namuka na butu na fongoli yango tangu na meki kolala mwa muke tuna na komi komona nini na komi komona bazongisi nga so na puso o wana passe o ngai na sina bimaki mais cette fois ba memi nga na ngambo mosusu makambo na solo besa makambo nga na monaki ya ona soko bango bandeko ona olo bakomona esiko awa alimbisa ngai mais il faut na bandenge kolo Yesu Masiya alobaki na ngai apena nga so na bino abi folo ba aso na bino be folo na bibe soko lo bino ngate na za capable ya kolongola ona pesi pa na yo na pesi pa ya moto mosusu soki moto wana kufi na masumu na inenga za wana na kotangela ye makila na yo donc nga lokola na sauver ame na ngai yango na za koloba na komba Yesu Masiya bandeko na nga na emoni nani na moni ndeko babengaka asala tete bengaka ya mado bino soyebiye nzamba pambula ina
na ba na bino to benga ndenge nini na lingala na nzoto babenga ka ndenge nzamba pamula na nzoto na moni ndeko wana pola ni na moni ndeko wana na bete bino ni solo oyo na bike nga na kende na Château Rouge na kenda kiko kanga suki na ngai mais tango na komela na Château Rouge papa mbo atiki nga na salon akei ko somba biloko na biso ko lia mwa muke entanda ke nga basi ko kanga suki na nzela ta papa mbo akendaki akutanaki na ndeko moka mwasi aoteka ba plaquette bakise ba vitamine o babengaka na kombo ya C4 lokola papa mbro ngai na fina nga na dépassé na betalaki fina na bisete tango na kendaka na Kisasa na ba 2003 4 na betaka dirabolin na nzoto na nga mama Eva na betaka dirabolin na ko ba kamo eza lokuta te nga na betaka dirabolin na ba ane wana nga na baka maniavit nga na baka yango na soit conséquence na yango bandeko botaka yango na nzoto na bino betaka dirabolin o bobaka bibaka baka boyeba ke bobisa nzoto na bino boza na péché devant éternel notre Seigneur Jésus-Christ Nazareth et Seigneur na bino bosenga bolimbisanga mpona mosapi mais pardon et Seigneur na biso nyonso tout osenga bolimbisi ndenge nga mama Eva Adassa nasengaki bolimbisi nzambe arapelaki ngango nyonso nga lokola nabetaki masolo wana lokola nakomaki pena bandeko na nga na biso 30 kilo ndenge nakomaki na bitede nakokoma bote lokola nasalaka déjà système moko na ba année 2000 et keke na makambo ekomelaki ngai nalobi te nakoki na nga mpe korécupérer mais eza nzela molai nasalaka système ya vite fait 3 mois orécupérer na nzoto mbala moko bandeko na ngai ozomiboma yo moko omibomi yo moko ememaki nga na liwa eloko nini eyaki kosalama papa makutani na ndeko wana ta kutani na ndeko wana yebise te naoteka ba plaquette ya o babengaka C4 papa mbo apesombeli nga aye na moto yango ti mpasi nga nazalaki na Château Rouge ayebisi moto yango tala moto asoluka kisi yango yeyo abi amere misoko osi kaka omonaka 3 mois 4 mois bamere mingi ozomona awawa yango baosalela kaka nga abi po meya te nazwi sans yango nasombi ebele mpo na récupérer mbala moko oh Seigneur aie pitié de nous tes enfants limbisa biso bana na yo nasombi na ye nango na ndako ntango nazokɔta na eloko wana na kati na ndako na ngai avant nakota na ndako na ngai nakitaki daye na gare na biso nasombi na pharmacie nasombi seringue mpo nayebaki système nasombi seringue na ngai nabike ndeni nakofina yango na luto ya ti mwa mai ndeni na mosala système nakomi na ndako nakomi nango na ndako bandeko na ngai mpo nasonga na témoignage nzambe alobi na ngai na litoi voix audible yo oza teti oyokaka te yo okaka te natuni maintenant olobi wana papa mbo olobi non nalobi te nazwi yango natika na kulwa na batiroir oyo nde tozalaka na salle de bain ozala mwa tiroir notisaka mwa biloko na yo bana basi natika yango wana bandeko na ngai nde natikaki yango wana boyoka siko makambo nzambe aye kolakisa ngai nzambe aye komema ngai na prison oyo nazongi nayebisaki bino oyo ndeko wana ya mado na bandeko mosusu bazali na mokili ebele bazali ndeko wana alakisi ngai bitala neti ndeko na bino oyo ya mwasi biloko atia na nzoto na ye aotambola na balabala me na nsima na ye na mipende na ye bankusu wana bastiko bakangami mosu bakangi omoni soki bolimbisanga mosu bofungoli dal ya afrique ndenge ezalaka ndenge soki bofungoli dal ya afrique ndenge ezalaka bakusu basalaka ebelebelebele wana alobi na nga ndenge yo okoma na miso ezala kitoko. Je fais appel à notre sœur, répands-toi au nom de Jésus-Christ Nazareth. Na ye ate pona kofinga yo te, na ye pona ko critiquer te, mais na ye koloba o nzambe alola alobaki na ngai o alakisaki ngai. Répands-toi, sambela nzambe alola abikisa yo. Et ça fait complexe te. Omdenga bo moninga bo bandeko na nga na sepela ka ndenge nzambe alola kela ngai, ndenge bible na biso de la chevalerie de la tête jusqu'à plante de mes pieds, à passer par mes reins, tout va bien. Pour nana Yesu, na comprendre que vos minas na Yesu, que nasa na mokili oyoyo. Et ça la kindenge wana. Tangu na moni ndenge wana. Na lamuka atongo mutu aloba na ngani kamote. Na sengi bolimbi sa kote na kote ngana ndako ko sala gente. Na kote jeune, na sengi bolimbi si. Na zubiloko wana bimiso libanda ya ndako.
wana pona mafuta oyo nga na saki na bibi babiloko oyo nga na bane kopakula nzambe alasinga pona kaola sima nango nzambe alola bina nga na mitika ndenge na kopakula so eloko te zala ndenge wana c'était pas facile. C'était pas facile. Yango nzambe abina biso abina ngai bana ne ya basi bazo souffrir. C'était pas facile. Komita na kitatala ndenge na koma ki ba bouton ebiminge belé. Suki na ngai ekomi ko kwea na mutu soki lelo na tibino suki na ngaba ndeko na ngabo okamo. Suki na ngai nzambe alola zongisa nga suki. Un jour nzambe soka pesa pesa nga nzela na kotia ba photo ya image ya suki na ngai ndenge lelo nzambe alola komisi yango. Suki na nga mutu ebebaki ba benga ka ngoni oyoyo ekoma kokwea à cause déjà bana kokwea na ngo déjà bana kala na kene ko tata tatouage na message na message na nga mususu maintenant na kene ko tata tatouage ni kole kweli susu ndama senga pardon pona mafuta oyo na senga pardon na koma ko pakola mafuta ya normal sans hydroquinone na bondeli nzambe likola mafuta wana na sombi mafuta na ngai na pakoli na tsemwa ndamba huile d'olive atekaka na winchi na tse na kati na bondeli pona yango popo ezala pe sèche trop te na vivaka ndenge wana ndenge nzambe alola asunga ngai abandi ko sanctifier nga malembe na lobi bien ezalaki facile te pona ngai na mane kokwea bandi bona na mane na nga kokwea na kokosa bino te na ndeko kokwea na zalaki le momona na lotaki na monaki na ngai nalotaki na ngai mais au moins na kina sombi na ndenge na sa papa mbwa mona na kina sombi du poison oya biso kisasa mona na kina médecin traitant na su du poison na fini kaka na kata mafuta sa papa mbwa asani ayeba mais nzambe so ikana menga ko tsaka di poison wana mukolo nga maladi Yesu so makasi maintenant a fira mesi na komi ko mesa na komi ko tika na mesi na poso o nzambe alola asalinga lelo oboso mona ngana yango izanga ite sa molimo santo na komi ko sukola makila na ye chaque jour na msanza me sukola nga bonga pena ba buto boy ba buto komi ko bima lokola neti ba bibon nelongi na komi ko senga e pardon na makamba Yesu masie bandeko na nga foto sa na patience avoir beaucoup de patience soko boso nga omona nga lelo nzambe asala na bato na ye na ndenge na ye ngalingi ndenge ya lingilele wana ezalaki mpona mafuta bolembisa ngai na suki mpona elamba bandeko na ngai ezalaki mpe facilité efacile surtout ke ozomimona ke osala nzoto moke osala beso ke olata mwa sexy mpo bato bamona yo mais moye osala yango ezalaki te soki nalati elamba oyo esengeli te nzambe alola mokolo wana makambo na nga soto ekangamaki makambo na nga so bomoi na nga ezalaki ya kokangama okende place bona bureau omona osoluka mosala bazwi baninga oyo bazwi yo te po nzambe abandaki kobenga ngai ntango nazwi décision na bi te nabwaka biloko nyonso to wana nabimisa biloko nyonso to wana ntango mwana na nga mpe nzambe avisitaki ye akomi kolakisa ngai bilamba oyo besprit nini oyo yo eza na kati na bilamba ntango nabwaki yango boyoka soko nini nzambe alola oyo aye kolakisa ngai na ndenge ya molimo navanda na moi boye navandi na moi na kanape na ngai kaka place navandi awa natima mutu na ngai na nsima boye ntango natima mutu na ngai na nsima mpo na bebe oyebi otika mwa bebe ope mama moke nakomi komona oyo tobengi na nkombo Jezabel azoloba na ngai boye atelemi lokwa neti na porte na ngai oyo eza na fasi na ngai awa azoloba na ngai boye yo oboyi ngai sikoyo vraimen oboyi ngai oboyi mafuta na nga oboyi suki na nga oboyi bilamba na ngai oboyi biloko na nga nyonso tu mais à chaque fois oyo bandaki kokwea yebake yo na nga nazalaki na kati ya motema na yo ngabi yo zali na kati ya motema na bina nga wi yo kati nga Jezabel nazalaka kaka ke na longwe na nzoto na elamba te nazala mpe na kati ya motema na yo ngabi na nde na bina nga naza moto ya lolendo l'orgueil fantasisme abiloko lolongoli biloko wana motema na yo sikoyo mpenza mwana ava na supa na yo susu eza te nake na ngai nasako na susu moki na pongi nayebisi papa na biso ambro
tika te nzambe alola azala na biso bandeko na ngai na nyala ba moni kamwa moke témoignage na pesi o nzambe nenga salaki na ngai mais na kosenga biso bana ya basi surtout la crainte de Dieu kubanda kubanga nzambe ndenge lobi na livre proverbe yango neza mayele c'est le commencement de tout dépouillement eza nango facilité dépouillement eza facilité mpo okomitala ndenge komi ndenge obimi na balabala oboya soki mpona bato misusu ezalaki facile mpo nanga ezalaki facile te nga mpe naboyaki nanga ntiaki mpela teti nabaki nzambe onini wana oyo bamama paster miso batapami paster misusu bazoleka na televizio batie bacoko bato misusu baoprofetize na bakabelo ti na suka awa o nzambe ndenge nini oza koloba na ngai mai ntango namonaki kufa liboso na ngai nayaki kocomprendre ntango nzambe ayaki komemanga ntina séjour de mort wana toya témoignage mosusu nayaki kocomprendre ntango nzambe avyoki kozwa nga ayeki kosanga mpasi basalaka bamafuta wana na bamaputa misu tolataka wi na bilamba misu surtout badessin naso babien bilamba misu tolataka ntango ayeki kolakisa nga yango na séjour de donc na se ya mai mpa basalaka yango c'est là que motu mo atinda ye nga asa te nakweyaki lisusu te mais bible elobi na biso cette fois moto akokweya juste akokweya cette fois kolo na biso akosala nini akotombola biso nzambe alola soki lelo olongolaki pantalon loko okwei nzambe aza bolingo aza na patience senga ye bolimbisi lata jipi na yo olati jipi na yo mama na ngai olati mpena jipi na yo nga ndeko na bino ya mwasi nzambe alola nazalaki na ngai moto akupe na miso bana me nzambe ntango alakisaki nga bino na ngai yo moko moto ntango oza na bakupe yo mo moto okomaka femme de nuit ya bana na yo eza moto mosusu te des esprits bayi balati image na yo mpo bakushe na bana na yo na mobali na yo j'étais étonné nayokaki mawa nazipi nzoto na ngai napesi susu molimo besprit méchant te place te baya kotambola na kati na ndako na ngai nzambe alola azala na biso ningi koloba mingi te kimia na biso ezala na biso neti papa mbo na biso aza na besoin alinga atangela biso passage moko toyoka ye na komba yesu masiya amen. Nous dans la Genèse. Genèse 35. Amen. À partir du premier verset. Amen. Jusqu'au verset 2. Amen. Il est écrit. Amen. Dieu dit à Jacob. Amen. Lève-toi, monte à Bethel et demeure-y. Là, tu dresseras un autel au Dieu qui t'a apparu lorsque tu fouillais Ésaü, ton frère. Deuxième verset. Jacob dit à sa maison et à tous ceux qui étaient avec lui, ôtez les dieux étrangers qui sont au milieu de vous, purifiez-vous et changez de vêtements. Ôtez les dieux étrangers qui sont au milieu de vous, purifiez-vous et changez de vêtements. Amen. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, Amen. Parole du Seigneur. Amen. Amen. Shalom. Shalom, shalom, shalom. Bandeko na ngai, Yesu Masiya aza mokonzi na biso pe mobikisi na biso, abatela biso nyonso tu. Eza difficile komimona ozalaki moto ya pembe okomi moyindo boye lokola mama Eva, mais eza nzela oyo esengeli na yo po te omona miso na Yesu Masiya. Ozalaki moto akotika nzoto polele, eza difficile mpona kosipa nzoto na yo, mais sala sacrifice wana mpona kolo Yesu Masiya. Nzambe alola akopambola yo koleka okomona miso na ye. Okokweya plusieurs fois ndenge mama Eva abandaki kokweya. Si na ndenge kokweya bandeko na ngai
na kwei na nga pe na bite lelo pe na nga na pe pantalon lelo pe na nga pantalon ça na semiki na ngai ndeko papa mbo mokolo mosusu aye alati kitambala alati jipe na ye alati mwa bodi na ye bien ati mwa biloko matoi na mongi ya mike nga na esi papa mbo bongo ye basambelaka mpe nzambe mpasi osalela ye na biloko matoi na ye mwa moke wana nga mpe nakotia na ngati papa mbo etali yo nga mpe nakamati biloko matoi ya mike nake na mwa magasin nasoi mwa biloko matoi na nga bavisi nalataka te bavisi mpo esalaka te elongi mwa bien me mokolo wana nzambe alola bi na ngai ma fille Eva Adassa napesi yo livre arbitre napesi yo livre arbitre je te conseille na liboso ya livre arbitre napesi yo il y a le bien et le mal mais moi Dieu je te conseille de choisir le bien mais c'est bino poponi nini nzambe alola apambola bino na komba seya